Epesi pasi. Koffi Olomide, il est aigri de Fally Ipupa. Aza jaloux. À la différence na bato ya Wenge nde ba gera ba conflits na bango, Koffi Olomide, lui, il gère ses conflits autrement. Atiaka jalousie makasi. Na expliquer bino ba cause ebele ya jalousie ya Koffi Olomide. On va vraiment analyser. Mais toyoka na ba propos na ye sur Fally Ipupa parce que il s'adresse à Fally. Tango obeta masolo ya français, faut yoka etonga alobaka anglais. On sait qu'il s'attaque à Fally. Mais on va expliquer. On sait que Koffi Olomide azo souffrir intérieurement. Azo souffrir pour beaucoup de choses. Je vais analyser en long et en large. Tout quand on va proposer comme ça, tout le monde pas tout décortiquer. L'impact peut déjà danger. On va dire la vérité pour le bien de l'humanité sans faire de détour, s'il vous plaît. Toleka. Na renchéri kana. Nalandi yo bien te, bandela question. Ntango bando olobaki ngai naza mopao, bato bazojalousie ngai, na conclusion na yo olobi ke bamusicien nyonso, la plupart bao balongwe, bao bazokoze yo tort lelo, eza bato oyo. Tort nini bakoze nga? Tozokende te. Bana tort mo. Bato bazocolporte, toloba bato bazocolporte, ils disent deux choses sur vous. C'est juste par jalousie, parce que balingi bakoma Kofi. Yango nalobi, opensaka nini na principe? Question est là, na principe ya l'enfant doit faire mieux que son père na carrière, que ça soit même na classe. Moboti nyonso alingaka o ngai nasali mwana na ngai asala koleka ngai musicalement. Na bana oyo obimisaki, est ce que vous êtes jaloux du fait que bana oyo obotaki na musique bazosala mieux que yo to bazokana kosala mieux que yo? Non, ndenge naloba, qu'est ce que tu penses des enfants oyo balingi baboma baparent na bango mpo na succès? Bana mabe. Voilà. Bana bando. Toza na point wana, toza na point wana, c'est tout. Un mot koleka wana naza nango te, nasuki kaka na oyo olobi à juste titre. Bato ya Wenge bazalaka na baconflit na bango, mais quand il s'agit ya ko se soutenir, likambo boye ekwei, base mettaka toujours ensemble. Ndeti na makambo ya Seguin Mignon Maniata oyo akufi, paix à son âme, omona bango nde basangani ensemble, baleli mutu oyo ya bango moko, oyo ya bango oyo awuti kotika biso. Na makambo tali par exemple Stade des Martyrs ya Ferre, Werrason oyo ke Ferre abenga vieux jaloux, asalela ye kutu na clip na ye, acaricatura ye, atia mutu moko boye sosie na ye, etc., po alakisa bato ke aza vieux jaloux, aenviaka bomengo na ye, ajalousaka ye, etc. Mais Werrason asala message mpo bato oyo balingaka Wenge basoutenir Ferre na concert na ye, malgré que baza en conflit. Werrason qui a été le patron de Ferre Gola, oyo afuta Ferre Gola mbongo, mais andima quand même ake obeta na Festigola parce que bamona avantage, batalaka plus baavantage oyo bazogagner en étant prospère na clan na bango. Baotalaka ke na clan na biso faut toprospérer. So eloko moko esalaka epesa biso visibilité, esalaka epesa biso avantage moko quelconque par rapport na baclan mosusu, il faut se mettre ensemble. Parce que bamona par exemple que Fally mpo bazobeta Ferre pendant des années, amoni ke Ferre Gola mpe aye kotia esprit abeta Stade des Martyrs, Werrason alobi te, te, faut na soutenir mwana na nga mpo toza en face na clan mosusu. Mais c'est pas le cas avec Koffi Olomide. Koffi Olomide apréféré na ye ake soutenir Ferre, apréféré na ye asala ne babêtise nyonso asala wana, alakisaka haine na ye envers Fally, mais sans oublier que moto azorendre ye fier, moto azosalaka tobeta komba Koffi Olomide lelo, c'est Fally Ipupa. Donc atie conflit liboso, mais baWerrason wana omona batie conflit de côté, baJB Mpiana, tout ce monde là. Ferre afinga JB, mais batiaka yango tout de côté mpo base soutenir face à likambo moko. Sikoyo na cas ya Koffi, ye atia division entre même ba ancien ya Quartier Latin. Baancien ya Quartier Latin bakoka kosoutenir Fally te, oyo azali moko na bango oyo azobriller, bakoka kosoutenir ye te. Pourquoi? Parce que Koffi Olomide acréa inimitié wana, acréa haine wana na kati na bango. Kaka Koffi Olomide awanganaka nyonso, awanganaka ke ye nde mutu acréa conflit na Fally, awanganaka ke ye aza aigri, aza jaloux. Mais to réfléchir kaka na eloko moko. Par exemple, avant toya nano na makambo ya français, Koffi Olomide ye nde moto ainsinua ke batrophée ya Afrima ezalaka faux trophée pendant période oyo baza nanu en bonne relation na Fally. Pour preuve, ntango ye alobi makambo ya donc ezalaki nini? Tozongisa bato ya na contexte. Fally Ipupa awuti kozwa Afrima, une semaine après Koffi Olomide ake soki wapi yango wana, aye kozonga, kende pa Diamond, azongi: oh non, trophée ya Afrima wana kutu ezalaka nango bacopinage, ezala nango neti aye na considère yango neti faux trophée moko boye, bapesa yango kaka entre bacopain. Et Héritier batuna ye question na émission sur trophée ya Afrima, mais Fally mpo bawuti kozwa trophée Afrima. Oh, Héritier aloba bien clairement ke papa na ye moko kutu adénigre yango, ezalaka trophée moko bapesa yango. Entre bango, entre ba amis. Bo imagine ndenge Koffi Olomide atombola tension, atombola conflit wana ya ye na Fally. Mais Congolais ako réfléchir na sens oyo te. Que Koffi Olomide moto abimisaka Fally mpo afutaka ba journaliste. En pleine émission, atunaki mpe yo bafutaka combien? Ayo na monde tozwaka temps. Mais biloko wana nyonso, Congolais ako réfléchir boye te. So ezalaki na sens contraire, que Fally moto asalaka yango contre Koffi, bato banga bamona bango ke ah, Fally mutu mabe. Mais na cas ya Koffi, moto amona Koffi mutu mabe aza te, parce que Congolais aza na dimension ya réflexion oyo a comprendre conflit ewuti wapi. Et Koffi Olomide, tellement que il est malin, ayebi ke Congolais azalaka zoba, tellement que ayebi ke Congolais aza zoba, yango acréa toujours une certaine victimisation. Botuna ye ngai nasala ye ndeti nini, po ayebi ke Congolais aza na capacité wana te ya koréfléchir, ya kotia makambo dans leur contexte, ayeba likambo ewuti wapi, tokomi wapi. Intelligence wana emanquaka pas Congolais. Yango wana Koffi Olomide amanipulaka Congolais na sens oyo ye alingaka ekende, makambo ekende. Mais heureusement, na kati ya communauté congolaise ya mpe na bato oyo baza intelligent, baza réfléchi, ndeti babiso tocomprenaka ye que c'est quelqu'un qui est manipulateur, aza na esprit ya victimisation, aza motu moko ase victimisaka kaka depuis la nuit des temps. Toya ndeti na makambo oyo etali français oyo abimiseli biso. Tozongisa yango mpenza na contexte nango. Batuni ye question: bancien ya Quartier Latin balobaki yo jalousaka bango, tout ça là, parce que question wana ezalaki bien préparé, émission na bango ezalaki bien préparé. Pour preuve, sango azotuna ye kutu ke non, yo olingaka te motu aleka yo, mwana mpe akosala mieux koleka papa, etc. Donc ya biloko na bango bapréparaki yango déjà pour baorienter question sur Fally. On sait qu'il est en train de s'adresser à Fally. Alobi ke non, nga na ojalousie na ndeti na nini, na ojalousie na nini? Moto ayebi oloba français te. Sango alobi mais alobaka mpe anglais, mais faut mona anglais yango, mais faut mona anglais yango, eh? Voilà un peu, Koffi Olomide s'est attaqué directement à Fally. Nayebisa bino que Koffi Olomide a toujours bâti sa carrière autour des buzz. Il n'a jamais eu la confiance de soi na baprojet na ye. Accompagnant toujours carrière na ye mobimba, baprojet na ye na bapolémique, accompagnant yango toujours des polémiques. Abunda na bakoko Rubenga, abunda na producteur, abundisa Marc Tabu, atinda babeta Marc Tabu, asa makambo ebele. Koffi Olomide, lui, c'est le buzz qui a enrichi sa carrière. Azalaka sûr te na baprojet na ye, c'est ça son vrai problème. Confiance de soi ezalaka te. Ngai na comprenaka ye, il a eu une enfance très difficile, asouffra na bomwana na ye, asouffra to na bomwana na ye, azalaka mpenza kitoko te, babouton, etc. Bato bana olinga ye mingi te, bamomi na ye de rêve, bana olinga bafemme de rêve na ye, bana kozwa bango te. E ntango akomi na mbongo, alingi sikoyo amanipule mokili mobimba, amarginalise bato nyonso, amikomisa na niveau moko boye oyo arriva pendant vie na ye mobimba. Na bomwana na ye, azalaka na talent na ye, donc seul talent na ye moto ekomisi ye place oyo azali, mais il n'était pas vraiment beau. E ntango akomi sikoyo na mbongo, yango bomonaka akóma na bacomportement oyo. Toya nano na makambo ya français. Koffi Olomide qui dit que Fally Ipupa ne sait pas parler français. Oui, Koffi Olomide, ka Fally te moto ayebi olobaka français te. Selon yo, eza kaka Fally te. Na Jay-Z mpe ayebi oloba français. Donc yo oleki Fally na oloba français? Oui, oleki mpe na Jay-Z na oloba français, oleki suna Michael Jackson na oloba français, oleki R. Kelly na oloba français, oleki Burna Boy mpe na oloba français. E bango baleki yo kaka nde na carrière. Moni Fally aleki yo kaka nde na carrière. Fally aleki yo na succès, Fally aleki yo na notoriété, akomisi nkombo na ye place oyo nkombo na ye ekóma te. Oleki kaka Fally te, mais otaka Fally ke yo oleki na français, oleki bato ebele, oleki Jay-Z. Mais siko carrière ya Jay-Z, yo oza yango te. Carrière ya Fally, yo oza yango te, mpo Fally aza na disque d'or, yo oza yango te. Oloba biso nini ke wana à l'époque ezalaka so disque d'or baproducteur? Oh, mais Youssou N'Dour azwaka disque d'or na Snep, eh? Youssou N'Dour, oyebi te? Angélique Kidjo baza bagrammy, eh? Bato époque na yo, ocomprendre, eh? Donc elakisi ke oleki bato ebele na oloba français, mais bato baleki oyo kaka nde na carrière. Eloko esalaka Koffi mpasi eza nini? Eza que il est intellectuel, akenda classe, ok, il parle français, oui, mais akoka kosen servir te na vie na ye. Makambo Fally osala lelo, c'est ce que Koffi Olomide rêvait de faire, mais il n'a pas pu réaliser tout ça. Sikoyo atala ke. Akomi na position moko de faiblesse, asu na énergie wana te ya faire face na Fally. Ya lokola ndeti oswana na baba, bokomakake baba soki ozoswana na ye, abundisi yo kaka. Pourquoi? Parce que nini? Azanga maloba koloba, amonaki yo ozoloba, ye azozanga maloba. Yango omona baba bazalaka kanda kanda. Boremarquer, bosalaka constat wana, bababa nyonso tozala na bango na baquartier bazalaka kanda kanda, basilikaka parce que nini? Amona yo ozoloba, os'exprime, os'exprime, ozoloba likambo, ye alinga aloba, mais maloba ne ezobima te mpo aa na défaut. Il faut asala nini? Akóma kaka kanda kanda. Nde Koffi Olomide, haine na ye ekóma pa Fally. Atalaka Fally Ipupa, ah, moto awuta mpa na nga, asala baalbum, asala album na français, aosalela yango mpe batourne, aoyembisa bato banzembo na français lokola bamore ba 8e merveille. Nga sikoyo biloko wana naa nango te na carrière na nga, mais mwana oyo adusola nga ndenge nini? Azwa baidée wana ndenge nini? Esalaka sikoyo pasi, haine wana. Sikoyo yango moto aoya koexprime yango na plateau, moto ayebi oloba français te. Oh, Fally ti lelo azo apprendre kaka, azo apprendre kaka. Sikoyo avantage ya Fally su nini? L'heure de la vérité arrivé. Mettez-moi mes likes. Na choqué na Koffi mwa moke. Yo olobaka français, oui, wana oloka professeur moko boye aotangisa français na école moko boye, soki na Riflar na Ndi Brasserie, bakomi moko kote balobaka, ngai nazwi eloko oyo, eloko oyo, ozwi eloko oyo, otie yango kuna. Ye soki oza lokola professeur moko ya bongo, otangisaka no bato français na bakomi na bongo, oza eloko te. Fally sikoyo oyo ozolobaka yo leki na français, Fally sikoyo aza ami ya Macron, président ya France. Donc yo français na yo ememi yo nulle part. Yo oloba français parce que par rapport ya eza langue moko tozwa yango à travers colonisation, mais sikoyo Fally oyo awuta Quartier Latin, akomi ntina niveau que aza ami ya le président français. Donc yo oyebi kaka français, mais président ya France aza sikoyo ami ya Fally. Yo na carrière no mobimba no okota Élysée te, opusana ata te pembe na mur ya Élysée, oyebi yango kutu te, na adresse place Élysée ezalaka oyebi te. Siko Fally oyo ozocritiquer français na ye, ozocritiquer kaloba français te koleka yo, ke yo leki ye na koloba français, aza ami ya Macron. Mo siko mpasi nango, aza ami ya Macron de Fally. Lelo akozala na influence, akokotisa mpe tokos na dictionnaire ya français, akokotisa mpe terme wana tokos, ekoti mpe akoloba mpe na président Macron, alobi te tokos ekoma sikoyo terme moko boye tokóma koutiliser na français. Bakotisi yango mpe na dictionnaire, bakotisi yango na Larousse. Akozala na impact wana, akoinfluence eloko wana, aza ami ya président français. Yo sikoyo, yo na français na yo emema yo nulle part, wa muswamba wana. C'est tellement que watena carrière ya Fally te. Fally oyo azalaki travailleur na yo, lelo aleki yo. Fally ayebi baformule oyo oyebi te. Nayebi so formule ya liboso Fally ayebi oyo oyebi te. Fally ayebi ndenge nini basalaka nzembo ya rumba ya lingala, bakoyemba yango ntina Sénégal. Yo soki oza na nzembo ya bongo te na carrière no mobimba, ozokumisa biso 48 ans wana, nzembo ya bongo te ya rumba ya yo. Popa na biso na communauté congolaise, omonaka Koffi danger par rapport à rumba, tomonaka Koffi danger te par rapport à baloi. Non, danger ya Koffi ya par rapport à baloi ezalaka à l'étranger, mais pas na biso. Tomonaka Koffi danger mpo ayembela biso basens inverse, ayembela biso bakuku, bangobila, badiva, bafuta jalan, baaspirine. Ki danger Koffi tomona na communauté congolaise ezalaka mpo na biloko wana, mais na ndenge ya libanda, Koffi Olomide aza atalaku, bayebi ye mpo na bamiko, banzembo ebinisaka kaka. Sikoyo ye aza na formule wana te, formule wana ya kofaire traverser banzembo libanda ya bafrontière, banzembo ya lingala. Fally a des tubes, ayebi ndeni bakomisaka nzembo tube, nzembo ya lingala ya rumba ekoma tube, ekende partout na monde. Yo eloko wana oyebi yango te. Asala mpa na yo, oui, oforma ye, oui, oencadra ye, oui, mais aleki yo. Mpasi nango nde yango wana, tellement aleki yo, okomi na jalousie. Et puis ntongo ozolobaka yo okoki kojalouse mutu te, okojalousie te, moto ayebi français te, ngai na kojalouse ye na nini te? Yo faut jalouse ye te, aza ami ya Macron. Kaka yo koko jalouse Fally, Fally akojalouse yo te. Koffi Olomide, so totali mpe totya mpe makambo mpena na mesa, entre Fally na Koffi, nanga kojalouse moninga? Kaka Koffi. Pourquoi? So totie nano physiquement, Fally est plus beau que toi, Koffi Olomide. Tokende yango pas à pas. Physiquement, Fally, il est plus beau que toi. Fally, il est mignon que toi. On est d'accord. Toke en termes de vocal, par rapport à vocalement parlant. Toke na ndenge etali koyemba. Fally chante mieux que toi. Vocalement parlant. Vocalement parlant, Fally chante mieux que toi, Koffi Olomide. Oyebi yango bien. Fally aza na formule oyo ozala nango te na carrière no mobimba. Ya kofaire traverser ba chanson na yo rumba ekende koyembama na ba pays étrangers. Otiaka mpe micro, bato bayemba banzembo na yo oyo oyembaka na lingala. Osukisa yango kaka na communauté. Sikoyo ye, formule wana ayebi yango, yo oza nango te. Comment faire d'une chanson rumba un tube? Fally, c'est le seul artiste oyo aye kovivre na, j'ose même dire que de Wendo ntina moto asuka lelo, artiste congolais moko te aviva na musique koleka Fally. Fally a gagné des cachets que Koffi Olomide n'a pas gagné dans sa vie. Kaka Koffi Olomide ti lelo alataka bilamba ke motu moko asombeli ye, apesi ye. Ti lelo Koffi Olomide, yo olataka bilamba bato basombeli yo, bapesi yo, ce que Fally ne fait jamais. Yo olataka kutu bilamba moto alati yango déjà, aye apesi yo yango mpo sepeli nango. Yo olataka bilamba bongo. Oyebi de quoi est-ce que je parle. Osengaka bagi bokopolo wana babilamba, bato wana nyonso bayebi yo na bachine wana, obengaka bango. Mais Fally ne le fait pas. Fally akotaka legal. Fally aza na bamontre oyo oza nango te. Yo kaka toko jalouse ye. Bwasuki nde baKoffi Olomide balingaka luxe, nde balingaka lokumu. So bazalaka paya na bambongo ya solo, bavieux wana nyonso, bajibe bango nyonso wana, bwasuki balinga bazala teke balongola biloko Fally atielaka biso na musique congolaise, ndenge aya na bamercedes ya makasi, bamaybach, etc. Balingi basomba yango te. Mais mpona balongola yango te? Parce qu'ils n'ont pas l'argent, ils n'ont pas du cash comme Fally. Ils n'ont pas du cash. Donc artiste oyo aviva na musique koleka Fally azala te. Donc kaka yo nde moto okojalouse Fally. Donc français na yo wana ko ememi yo nulle part, Koffi Olomide, mpo président France ayebi yo te. Nzembo no na France ebeta te, nzembo na français ekóma te na France. Même na bapays africain wana, nzembo ya français te. Donc français na yo ememi yo nulle part. Siko Fally na français ne oyo asali effort ayekola, ayeba, ememi ye ke akóma kosala baalbum urbain, akóma koconcurrencer, korivaliser na bamusicien oyo babetaka na France. Akóma trempe moko na bamusicien oyo babetaka na France, baDadju, bato wana nyonso, bataiki, bakóma trempe moko, basala bastream, basala basuccès, baremplisaka basale na France. Niveau oyo okóma te. Yo ozalaka concurrent ba Johnny Hallyday te à l'époque. Siko Fally lelo oza concurrent ba Nino. Omoi place français na ye ememi ye na français na yo, place emema yo, yo français na yo emema yo kaka na babêtise, kobeta badanseuse, kointimider bana bato. Yo biloko français no emema yo, bisika français no emema yo, yango wana te. Emema na batribunaux, baaffaire kaka, baaffaire moko boye louche kaka, affaire ya viol eyo kaka, affaire ya boye eyo kaka. Mais français Fally ekomisi etina Élysée, ami ya président français. Depuis l'histoire de la musique congolaise existe, artiste moko te azala ami ya un président européen. Ezala nano te. Siko Fally aye nango. Fally azwi bacertification na France wana oyo ozwa te. Omoni ya? Donc yo français noko kokanisa te kaka oleki Fally na oloba français. Oleki na Fally, na Jay-Z, na Michael Jackson na oloba français. Oleki na R. Kelly, Chris Brown, oleki bango nyonso na oloba français. Omoni bango sikoyo baleki yo na nini? Baleki yo kaka na carrière. Ntango bango batya badisque d'or, yo sikoyo otya nini? Oyo ya sonima olakisaka biso wana, oyo obomba ti lelo. So okalingela yango mafuta, so osalela yango nini, nayebi te. Okalingi yango Thomson, so nini, osalela yango nini? Disque d'or wana, disque dur soki nini, otiaka yango mafuta jaune soki nini, toyebi te. Donc okobeta masolo ya français te. Eza ke oregrettaka lelo oéchoué na carrière na yo. Koffi Olomide, c'est parmi les gens qui souhaitaient que le combat puisse persister. Eh, faut toloba eloko bien, s'il vous plaît les amis, mettez-moi mes likes. Koffi Olomide, c'est parmi les personnes oyo bandaki kosouhaiter, bandaki kutu kofinancer na bacombattant mpo combat econtinue kowumela. Pourquoi? Koffi Olomide s'était dit que. Nasila nde na Wenge. J'ai mieux fait que les Wenge, j'ai mieux fait que Papa Wemba. Papa Wemba, na ba dernière minute ya vie na ye, azalaki susu apte te. Koffi Olomide azalaki na plus de succès, balosala ba classique ya musique congolaise koleka ye. Donc mpo na ye, asilisaki deya game ya musique congolaise. Selon ye, amoni ke bon, nasali ya nyonso, nabeti Bercy moto ya liboso, nasali boye, nazongisi boye. Donc lokola combat eye to empêcher bana oyo baoya mikolo oyo babeta basale wana te, mpo etikala kaka ngai nde mutu nasukisa, nabeta Bercy moto ya liboso, nasali makambo ya minene koleka bato nyonso. C'est comme ça que Koffi abandaki koappuyer que combat continue, mpo bajeune wana nyonso babeta bagrande salle te. Mais Fally Ipupa, en tant que l'aigle, na vision na ye d'aigle, alobi te, so tolobi tozelaka bacombattant ti bakofongola concert, baage epusana, bacarrière mpe esilaka, toya kobeta basale wana te. Ale bavieux wana bakotikalaka ke biso tobeta nyonso, bango basala nini? Omoni nde Fally abula en tant que aigle, alobi te, faut tozongisa concert na poto, mpo biso mpe faut tobeta bagrande salle oyo. So tobeta yango te, bavieux wana bakotikaka ke bango nde moto babeta yango. Ok, biso mpe toza en mesure ya kosala yango. Fallait qu'il y ait un Fally na musique na biso, pas réfléchir boye, à réfléchir que non te, faut biso tobeta basale wana. So tobeti yango te, bavieux wana batikala, surtout Koffi alinga atikala kaka ye nde motu aza sommet na musique congolaise, abeta yango moto ya liboso, asala soki nini nini, yango abima GOAT ya tout le temps ya musique congolaise. Et Fally, il est venu, il a frappé fort, abeti Bercy oyo eleki ya bato nyonso babeta avant ye, et le Bercy le plus difficile de l'histoire, le concert le plus difficile de l'histoire d'un musicien africain. Fally l'a fait et aye na biso ntina ba U Arena et ete oyo tokokende Stade de France. Bavieux wana sikoyo balingaki azala au sommet. Sikoyo ntango Fally aye kolongola biloko wana nyonso, yango vieux azwa ekoti epese na cerveau. Vieux azwaki pelekesi, amoni ke nga kanisaki nga moto natikali prêtre na musique ya Congo, mais motu moko baye alongoli nga mpenza ko. Yango wana sikoyo Koffi Olomide azwa vertige, akoma sikoyo komibenga lelo Nzambe, nga na Nzambe boye. Mpo ani Koffi Olomide amibenga ye aza Nzambe? Nzambe elakisi créateur. Amibenga Nzambe na sens ya créateur, azomibenga créateur parce que lelo Fally Ipupa azobriller, mpo alakisa biso aza na créature na ye qui est Fally. Donc selon ye, aomona ke non, naocritiquer Fally. Mais so tolobi mpenza, tokende na ndenge ya solo mpenza, tokende yango na ndenge ya réalité, aolakisa kaka mokili ke Fally Ipupa aréussi. Mpo so oza na créature, ça veut dire que yo okomi sikoyo komibenga Nzambe mpona créature moko boye oyo azofaire exister yo. Mpo yo ozala Nzambe, faut ozala na bacréature. Donc sikoyo bacréature wana bafaire exister yo, baopesa yo na place na oyo ya kinzambe. Et lelo oza fier nde na carrière ya Fally, oza fier que Fally Ipupa azobriller. Pour preuve, Koffi Olomide alobango avec tout son cœur, hein, que Fally Ipupa, c'est le seul artiste congolais qui a autant évolué. Il y a jamais eu une telle évolution avant. Po atalaki Fally ndenge ayaki, ndenge awutaki batalent latent, amoni évolution na ye. C'est pourquoi Koffi Olomide a dit dans un plateau de télé, alobi ke bien que non, évolution wana ezala nano te, c'est une évolution sans pareil. Yango mibengaka Nzambe lelo parce que Fally Ipupa est en train de briller. Sikoyo to analyser eloko moko, s'il vous plaît. Koffi Olomide qui dit que, Koffi Olomide qui dit, mpona koleka ye, il faut obimisa moto. Ok, donc mpona kozala numéro 1 en quelque sorte, mpo tobenga oyo oza numéro 1, mpo tobenga oyo oza au top, faut obimisa moto. Et langage wana eza ekoma courant pa bajournaliste nyonso. On comprend place langage wana eutaka. Amibengaka numéro 1, abimisa nani? Boyebi langage wana ti elobamaka partout na pa bayoutubeur, badétracteur nyonso ya Fally baloba eloko wana. To toyo comprendre source yango ezalaka Koffi Olomide. Mais to réfléchir kaka, tokende kaka na contexte na ye wana, tokende kaka na sens ya réflexion na ye, tokende kaka na sens wana. Donc ye alobi nini? Que mpona ozala ndeti numéro 1, il faut ozalaka motu moko obimisa bato, n'est-ce pas? Parce que to réfléchir yango bien, kobimisa bato d'abord, motu nyonso abimisa bato. Même Fally abimisa bato. Toyebi Ambasi te ya kobimisa motu te, toyebi Kabuya te, toyebi Ronsard Kanza te, toyebi Equalizer, n'est-ce pas? Toyebi Tango Fort, toyebi Mani, n'est-ce pas? Bayebani na communauté congolaise. Toyebi Nathan ya kobimisa motu. Mais différence yango eza nini? Kobimisa motu oyo aréussir carrière solo nde eza différent. E Fally lelo aréussir carrière solo, yango Koffi Olomide azobeta tolo ke ye aza Nzambe, ke ye boye na boye. Soki Fally aréussir carrière solo te, azalaka na lo ya bato nyonso oyo ye abenda bango baétoile, mpo awanga nango abenda bango baétoile, asisa bango jus, bazalaka na banzembo babeta te. Alingaki, Fally mpe alingaka se retrouver na même lo wana. Donc Koffi Olomide alingaka azala na courage te oya na TV amibengaka ye aza Nzambe, mpo bato nyonso oyo ye abimisa basuka kaka bongo. Mais ya seul Fally qui a réussi, yango lelo awabeta tolo. Tozongi kaka na contexte ne wana ke numéro 1 faut bimisa moto. À l'époque, Koffi Olomide amibengaka number 1, amibengaka numéro 1, on est bien d'accord? Papa Top numéro 1. Pourquoi mibengaka numéro 1 à l'époque? C'est parce que azalaka moto ya liboso abetaka Bercy, parce que azalaka moto ya liboso abetaka Olympia na génération wana. Ok, après alandisaka basala, ayaka na trilogie, abanda kobeta batournée africaine koleka bato nyonso, azwaka bakora, etc. Yango abandaki komibenga numéro 1, on est bien d'accord? Surtout abanda komibenga numéro 1 wana, ezalaka par rapport baréalisation. Mais à cette époque là, so tobi tokeka na logique na ye ke non, mpo ozala numéro 1, il faut ozala mutu moko bobimisi mutu. Mais ntango ye azoloba ke azalaka numéro 1 na époque wana, abimisaka nani? Ntango abanda koloba bongo, Papa Oyo abimisaka déjà Reddy qui faisait une carrière solo, on est bien d'accord? À cette époque là, Papa Oyo abimisaka déjà Emenea qui faisait une carrière solo. Papa Oyo abimisaka na ye moko Koffi, po Koffi Olomide moto abimisi ezalaka Papa Wemba. Il faut toloba bien clairement makambo ndenge ezali. Moto abimisa Koffi Olomide, c'est Papa Wemba. Papa Wemba moto alakisa biso étudiant, tout ça, apesaka, ayaka, amatisaka ye na podium, etc. Ayebani. So moto alobi ke te, wana eza kobimisa te, kobimisaka il faut beta na mouvement moto. Oh. Lelo Koko Dilaso asala succès, non? Bomoni na Guinée, akiti boye na aéroport, bato bagangi Koko Dilaso. Ok, lelo bato lokola bakeli Charlson Jene Jene, bato bayembaka nkombo na ye na Côte d'Ivoire wana, Kelly Charlson. Combien de fois yango Fally azokende Côte d'Ivoire, so atie micro kote wana, bato baganga Kelly Charlson warrior, boyebi sute. So neti lelo Kelly Charlson par exemple asali mouvement na ye, obi asali entreprise na ye, akomi na succès moko bapete, alobaki non, nabimanga moko. Non, biso oyebaka oyo Fally moto abwakaka yo, n'est-ce pas? Nde mwana Koffi moto alakisa biso ye ezalaka Papa Wemba. Ala komi osala musique na ye, mais c'est normal, bapesi oyo deya visibilité. Yango wana ti makambo bakenda koluka na orchestre ezalaka nini? Ezalaka visibilité te. Papa bapesi oyo deya visibilité, donc oza musicien na ye. Donc yo ntango mibengi numéro 1 na époque wana oyo Papa Wemba babimisaka bato baosala bacarrière solo, mais yo mibengi numéro 1 face na bango mpo na baréalisation. E lelo olingi Fally amibenga numéro 1 te, ou bien biso tobenga Fally numéro 1 te mpo na baréalisation na ye, parce que abimisi mutu te? On est où là? Yo bimisi mutu, obimisi mutu après combien d'années? Na 2006 obimisi mutu oyo azo réussir. Donc obeta masolo ya kobimisa mutu parce que mutu aréussir carrière solo. Mais bato nyonso babimisaka bato, bato nyonso babimisaka bato. Ezala JB abimisa Fuji, toyebi Fuji, toyebi Mignon Abraham, nayebi Mignon Abraham te. Kobimisa moto yango wana ti kolakisa ye na mokili, bato bayeba ye, bayeba œuvre na ye, bavocal na ye, etc. Mais kosalaka motu azala na carrière solo à réussir wana, mutu moko te akozala na capacité wana alobaki nga nde mutu nabimisaka bato bazala na bacarrière solo réussi te. So ozalaka bongo, kasi après Fally olinga obimisa mutu mosusu asika asala mpe carrière solo réussi. Mais so ezalaka bongo te, ça veut dire que biloko wana eza makambo eya domaine ya Nzambe, eya domaine ya chance, travail ya mutu, volonté ya mutu ye moko na détermination na ye. Ça n'a rien à voir na yo Koffi. Donc ozo réfléchir bien te, ozo réfléchir bien te. Ki numéro 1 ya mutu ezalaka par rapport ya baréalisation na ye. Ndenge yo omibengaka numéro 1 à l'époque mpo na baréalisation na yo, ça n'a rien à voir na kobimisa mutu, ça n'a rien à voir. Cher monsieur vieux Liseke Koffi Olomide, oloba bongo mpo bacongolais oyo peut-être baza moins intelligent, mais biso nyonso te toza na même lo wana. Faut tozongisaka oyo boye mpo comprenaka yango wana. Mutu lokwa anga Kongo Kisi ko émission boye na Koffi, tobunda na biso kaka. Tobunda kaka, bato bamonanga kaka impoli. Ah, mwana wana abundisi Koffi Olomide. Bato bamonana bango kaka ngai impoli, parce que nakosupporte te mpo natuni ye baquestion, mpo makambo naoloba oyo, naoloba yango plus que oyo naoloba sikoyo, mpo azala en face na nga, naloba yango plus que oyo naoloba sikoyo. E ekoénerve tellement que aluka nsima nga na nzoto, tellement alinga nsima nga na nzoto, nga mpe na olinga na se laisser faire te. Tokobunda na biso kaka. Voyez un peu, esimba te. Bazwaka bajournaliste na bango wana oyo bakorrompaka yango, basalaka baémission na bango, mais nga na kokoka nanga kosupporte babêtise oyo Koffi alobaka na baémission na ye te. Eza illogique que yo ozalaka numéro 1 mpona baréalisation, e lelo moto azala numéro 1 mpona kobimisa motu, kobimisa motu oyo obimisi après combien d'années? Parce que pendant tout obimisaka motu te, ndeni oyo ezalaka numéro 1? Ozo explique yango ndeni kozalaka numéro 1? Ozalaka numéro 1 par rapport à quoi? Omibengaka number 1 par rapport à quoi? Koffi Olomide, pesa biso no explication. À l'époque, yo mibengaka number 1 par rapport ya nini? Ezalaka par rapport ya nini? Sur base de quoi omibengaka numéro 1 à l'époque? Mpo bimisaka mutu nano te, moto asalaka nano carrière solo azalaka te. Bomona, donc bolingaka koloba makambo oyo ezokende na sens na bino, so ezo arrange bino, bino bolobi yango na biso. Bato bacomprendre likambo na olinga naloba. So likambo ezo arrange Koffi, aoya koloba yango bongo, mais soki ezo arrange ye te, aloba yango autrement. Soki Snep ezo arrange ye te, ekomi ke ote biso ezalaka baproducteur, moto bapesaka biso disque d'or. Mais soki ezalaka ke disque d'or na ye mpe azwaka yango na Snep, angaka alobela yango, anga alobaka: oui, disque d'or ezalaka mpenza na Snep, quoi. Mais lokola aza nango te, ezo arrange ye te. Donc ye alingaka ya koloba makambo oyo ezo arrange ye, alingaka azala face à réalité te. Koffi Olomide, c'est ça son problème, alingi réalité te. Jo wana acomprendre te ke lelo eza Fally. Donc ye alinga vivre ne kaka na utopie, utopie kaka. Réalité alingi na yango te. Le vieux père alingi na ye te, pepe alingi yango te. Vérité yango wana. E soki yo olobi ke yo mutu neti osala Papa Wemba, parce que ozowanga nango ke Papa Wemba te mutu basala yo, so bon, toloba neti ke yo mutu osala Papa Wemba, alors mpo epesaki ye banzembo de, toloba mpe ke yo te mutu obimisa Fally, alors mpo so tolobi bongo, yo ozalaka parole ya Papa Wemba, so yo nde tobimaka neti ke te, nga yaka nasalaka kutu, nga mutu nasala, parce que nga napesa bango banzembo. Ok, so loka yo mutu opesa banzembo, so yo nde tosala Papa Wemba. Papa Wemba, biso oyebaka ide avant yo bana opesa banzembo, mais yo loka opesa banzembo, obima neti ke yo ozolinga insinue neti yo moto osala ye, ndeti so ndeni nango. Na toloba mpe ke baparole oyo bapesa Fally banzembo, bango nde moto basala ye. Alors yo te, donc yo okomibenga créateur te, okomibenga Nzambe te. Toloba neti créateur a Fally kozala nango bato lokola bamosaka oyo bapesa ye banzembo. Toloba bongo te na bato to bapesa ye banzembo oyo azoyemba lelo, n'est-ce pas? Eza yango na sens te. Makambo yo olobaka eza na sens te. Oh non, bamusicien nyonso bayemba lelo, bayemba banzembo ya baparolier. Esi musicien moko akoma nzembo ye moko na yo mpe oyemba banzembo ya baparolier te, obanda yango kala te, eza lelo te. Boaubergine wana ya nzembo na yo, ya nzembo a Fally ayelaka yo te, eya nzembo euta pa nani? Pa parolier te, eza banzembo ya baparolier. Problème ezalaka nini? So parole ayeli yo nzembo, fo oyo olatisa yango âme na yo, nde olatisa yango âme na yo, odécortique yango na ndenge na yo, opesa yango logique moko boye mpo osala succès. C'est ça le vrai problème. Par là koyelo mwa extrait, même ngai Congo Kis, nakoma nga Congo Kis, nakoma mpe banzembo, nakokoma parti na nga moko boye, nasangani mayele na parole moko aza parole mpenza, napesi yango, akoti yango mpe na idéologie na, akoteka yango ailleurs. Plus tard mpe toteka yango mpe mpe baartiste ya minene, banzembo ya danger mpe un jour. Voyez un peu, mais lakisi teke yo nde moto osali artiste wana, parce que ntongo oya nango, okoya na nzembo mpe eza na baerreur par rapport na bamélodie, tout ça là. Artiste moko abongisi bamélodie nango, aclasse yango, tout ça là, abongisi titre, atie titre ya malonga, tout ça là, e asali, atie babiloko ya lelo. Kilelo ezalaka na banzembo a Fally. Yo oza sûr ke parole moto ayele yango ye moko, bamayele na ye, makambo nde azose documenter, tout ça là, atie mayele na ye na nzembo, e nzembo esali succès. Donc yo kooloba teke te bampetia ya mikolo oyo banzembo bayembaka baparole, tout ça là. Donc olingi oloba, olingi olakisa bato kaka réussite a Fally eza na raison moko boye quelconque. Et puis réussite na ye eza mpenza falsifié quoi, eza neti réussite ya solo te. Oh, lelo komo condamné neti kozwa banzembo mpa parolier, mais Fally ayimba banzembo mpa na yo na orchestre na ezalaka euta kaka pa parolier te. Et puis même banzembo oyo ofaire intervenant ye, Fally atia bamayele na ye. Oyebi Fally, comment il est créatif. Oyebi Koffi Olomide, ndenge alobaka makambo aloba na TV, ezaka mpona kosepesa kaka bafanatike na ye, etc. Mais ayebi qui est Fally, comment Fally il est créatif en studio, comment Fally il a arrangé beaucoup de choses dans Quartier Latin. Fally aza génie, ye ayebi yango bien. Ntango alobaka ke Fally aya na période vraiment batubaka ebele na mokongo, ayebi comment Fally est venu remonter la pente. Nde Quartier Latin ekomaki down, Fally ye arelever yango, azongisi yango, apesi yango makambo. Donc lelo Koffi Olomide ne peut pas venir nous dénigrer notre Fally qui est en train de faire la fierté de la musique congolaise. Fally oyo banzembo ne barumba ne betaka ntina Mali, oyo ayo ekomaka te. Oyo ocritiquer français, français nini? Ocritiquer français, ye memi ayo wapi? Koffi Olomide, ntango azomibenga lelo Nzambe, toya nano eloko wana, créateur. Nde nini oza créateur oyo créature awapesa baexercice ya kosala? Oyo explique yango nde nini? Yo oza créateur, mais créature na yo awapesa baexercice ya kosala. Créature na yo aya na baalbum ya français oyo lelo na kibompaka na yo, na kimokolo na yo, okomi koya oyemba balegemenike, okomi osala barap na soki 70, soki ozala na 108 ans, nayebi te age nini ozalaka nango. Age nini mpe eyebanaka te, ya mo ekitaka, ya mo emataka. Age okomi nango wana, oye okomi osala barap, okomi okende osala bafeaturing na loyenge, esimbasimba nango mpe te. Baexercice wana euta pa nani? Pa Fally te. Yo moko kutu oconfirme yango ke lelo moto nyonso atalaka Fally mpo asala miziki na ye. Nani yango atalaka Fally te mpenza mpo asala makambo na ye? Yo mo olobango te, nga moto alobango. Yo mo moto olobango, vie liseke. Yo mo moto olobango makambo na oloba oyo euta pa na yo. So oloba ngo parce que bapesi oyo baexercice. Eya soni ke un créateur bapesi baexercice pa créature na ye. Ti lelo ozobeta masolo ya français parce que ocomprenaka te mpo ani Fally asala baalbum ya français. Ndeni ozwaka baidée wana te? Ndeni Fally lelo akoma consommé par la crème de crème na bapays nyonso? Ndeni Fally lelo akoma consommé na public ya mindele, public ya mindele, public urbain, etc.? Ocomprenaka biloko wana nyonso te. Schéma wana, mécanisme wana, Fally asala yango ndeni? Comment il a réfléchi tout ça pendant que yo koka réfléchir yango te? Toutes ces années opasse yango na baexcès. Koffi Olomide, il a passé sa vie dans les excès, les excès de table, les excès d'alcool. C'est ce que Koffi Olomide a fait. Excès ya basi. Au passage jeunesse moko sans discipline. Tant ozwi réussite, oréussir mwa succès, mwa nini, et comme ça agité, comment ça va, n'importe quoi. Et Fally, il a la maîtrise. Il est millionnaire, mais il a la maîtrise. Il fait pas n'importe quoi. Il se discipline. Fally aloka bino te bobeta baconcert na Kinshasa mpona bambongo mwa mike mike. Fally okobeta concert te ya 25 000 $, impossible. Name na Kinshasa na obeta te, lobaka obengise en guest. Donc compréhension nyonso wana ya koyeba kozwa bacachet, etc., cachet malonga, bino boyebaka biloko wana nyonso te. Boyebaka ke balabel te, ke Warner existaka, démarche nini faut sala mpo kota na Warner. Lelo bato bakomona wana eza facile mpona lelo. Combien d'artistes bakoma babetaka, baza signé par Warner? Combien d'artistes africains? Combien? Bokoma bisa wana eza facile. Eza que Fally, il était visionnaire, il a cherché les moyens, il a réfléchi sur tout ça. Il a réfléchi comment, ah, nini nango atteindre Warner, faut passer par qui, faut faire comment, affaire à soir comme on est, avec beaucoup de stratégie, beaucoup d'intelligence. Intelligence wana ebalansanga bino. Yo kaka français, kaka français, kaka o français. Nga naloba français boye na boye, français yango oke nango wa, oke nango wapi? Mpoza ata na nzembo, ata eteni na nzembo ya 2 minutes te ya français ya yo oyo esala succès. Nzembo nini ndeti nini? Si, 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 wana nde français. Ah, omoni baartiste congolais nyonso kipelekesi bazwaka mpona koya koattaquer Fally, c'est parce que ils savent pas. Quel comportement adopter face à Fally? Nayebi te so bocomprendre analyse na nga. Kongo kisa boyoka na nde tokende lokola loso ebela moko moko. Ils savent pas quel comportement adopter face à Fally, face au silence de Fally. Baartiste congolais bayebaka te quel comportement adopter face à ce silence. Toloba boye, aya korépondaka te. So tosali boye, droit de réponse mpa na ye eutaka te, eutaka mpa na ye te. Azalaka na ntongo wana te ya kopesa biso droit de réponse. Mais tosala nde nini? Comportement nini tokoadopte face à mutu oyo mpo tokomisa ye à bout de souffle? Yaka trouble bazwaka yango wana. Fally, ntango activaka kipaka nkokolo, ozoyeba te osala ndeti nini. Et du coup ekoma kopousse bango baloba babêtises nde baoloba boye. Yango nga nazongisi kaka Koffi Olomide. Yo oyebi koloba français koleka bato nyonso, mais problème eza kaka kende oza na carrière na bato ya bato wana te, na notoriété na bango te. Fally, il est ami de Macron, président ya France. Yo olobaka kaka français, omona nyonso wana ke yo olobaka no kaka français. Okoki obangisa français, nokoki obangisa bato bariflar kuna, bato ya Ntile Brasserie, bato balobaka ozwi eloko oyo, okoti yango boye, osala yango boye. Bato wana yo okoki obangisa bango na français na yo. Mais Fally Ipupa, il cause avec Macron. Sikoyo te basola na Macron, basola na monoko nini? Na kikongo? Basola na nini? Na kimongo? Selon yo Koffi veliseke, basola na kimongo, basola na français te. Tant Fally asali ke Macron apesa biso so 38 millions d'euros wana, tosala mpo na Congo, mpo na makambo ya Est, ezalaka na monoko nini basolaki? Na kiteke, na kimbala, na kinini? Et c'est pas seul Koffi oyo mpe azalaki azoyeba te comportement nini akoadopte face à Fally. Il y a même Gims. Gims ayebaka te comportement nini faut adopter. Yango bomona ememai na baagitation, akomi koposte bamigeniema, akomi koposte Ramsès, era Ramsès, etc. Akomi koposte bango na bastory na ye parce qu'il sait pas quel comportement adopter. Surtout que biso toniataka susu Gims à l'époque, boyebi te. Gims, il est jaloux de Fally. Bor wana epesaki pelekese na bete, bor wana epesaki pelekese, akomi poste ba era, akomi osala. Ils savent pas tous quel comportement adopter face à Fally, face au silence de Fally. Tosala neti nini? Yango ekomisa bango boye mpo baa basenzi bango nyonso. Bolanda te mpo kofanda na mbongo, aza ndenge mosenzi. Taka nde azo se comporter na plateau de télé. Ya olinga aya kodramatiser, akomisa biso, akomisa langue française neti soki nini yango wana. Non, okoloba français, mais oza zobo, oza tintin. Eza faux débat, eza faux débat. E ntango lelo yo ozo attaquer baancien nyonso ya Quartier Latin, ozomonaka wa papa mabe. Baancien Quartier Latin babeta banzembo na ngai te, tout ça, tout ça. Kaka yo mutu ozalaka fier neti kobimisa bato, kaka yo nde olingi babeta banzembo na yo te. Or babeta banzembo na yo te mpo ya nini? Bato bauta mpa na yo. Moto awuti na orchestre, motu faut abeta banzembo ya nani? Banzembo oyo ya participe, ya banzembo oyo esali identité na ye, eza normal. Nga mpo na ngai, namona bato bazalaka parfois maladroit que moto awabeta banzembo ya place awuti. Olobaki non, abeta banzembo na ye. Or abeta banzembo na ye na ndenge nini? Awuti na place wana, eza image place oyo awuti, alekeli wana, aparticipe na barefrain banzembo wana. Abeta banzembo nini? Surtout que yo oyiba bango su baétoile, mpo tolinga baloba bongo to oyiba bango mpe ya baétoile na ndenge ya solo. Nga mpenza ko na confirme yango, oyiba bango mpe ya baétoile na ndenge ya solo. Koffi Olomide, osilisa bango jus nyonso. Babourreau wana basala boye, ezosimba te, baos'embrouiller kaka kos'embrouiller. Pourquoi? Parce que yo oyiba bango baétoile na bango, osalela bachance na bango de bachance ya bato wana nyonso, osangisi yango, otia yango mpa na yo, ekomisa yo Koffi. Bachance ya bato wana nyonso oyo ozwazwa, oyo obebisa bavie na bango. Bah oui, ça existe et tu l'as fait. Nabetaki bino lisolo pasi ekose. Bato nyonso ya Quartier Latin bayebi pasi ekose ndenge aganga na avion, bangai kutu basala crash à cause nango. Koffi sait tout ce qu'il a fait na carrière, bavie ya bana wana ayebi. Mais ntango ayaka na TV, ye mutu malamu. Après ye mpe kaka alobaka susu ke nga nanga mpe kaka mutu na mpe na badéfaut nanga. Mais défaut na yo nini? Yo reconnaîtraka déjà na TV. Reconnaître ata défaut na yo moko mpo tondimaka ya yo oyebi kozalaka mpe na badéfaut. Reconnaître no défaut na yo moko ezalaka ndeti nini? Oza bilingalinga. Oza moto masanga makasi. Reconnaîtraka mpe badefo na yo. Oreconnaître yango te, nde nini yo ilobaka ke bato basala yo nini? Tuna bango, nasala bango ndeti nini? Batuna bango, batuna bango, batuna bango wapi? Nani yango aya kobeta masolo na yo? Mpo oza nani? Neti moto aka Fally te, ki to apo abeta masolo na yo te? Ki abeta masolo na yo te? Yo balolobaka kaka komba Fally bongo ti liwa na yo. Fally aza redevable mpa na yo lisusu te. Oyo osala mpo na ye, azongiseli yo ascenseur. Oyo azosala lelo eorendre yo fier, ezorendre yo fier. Okanisaka ke game esili, nasala dernier album na ngai, game ya musique ya Congo esili. Omoni ke Fally ya papolo oyo bambata ndeti mwana moke. Botikala na bino biloko makasi te, vieux. Énergie moke otikali nango, vieux Liseke, ezala mieux obatela énergie wana. Koffi Olomide, il est devenu frustré. Mpo na nini? Faut noloba nano eloko oyo bien, s'il vous plaît. Déjà faut koyeba yango ke Koffi Olomide, moto abomisa ye ezala Cindy. Ezala Cindy moto abomisa Koffi Olomide. Koffi Olomide, il se croit malin lelo, bayebi te que dans 5 ans akokufa mpona makambo ya Cindy. Je vous explique. Cindy le Cœur, lelo soki tocompte année oyo totia, dans 5 ans elle sera toujours une jeune sœur, hein, une jeune maman. Azala kaka ndenge tomona ye lelo, aonuna na ye te dans 5 ans. Mais Koffi Olomide oyo tomona lelo, dans 5 ans akose dégrader esu makasi, akose dégrader makasi. Nayebisa bino makambo ya solo, azala su ndenge aza te lelo. D'où akoperdre lisusu eloko, akoperdre lisusu makasi, ezala autorité na ye sur Cindy. Pourquoi je dis akoperdre autorité na ye sur Cindy? Déjà na kilelo, Koffi Olomide aza na problème ya virilité, ya kimobali. Il fait difficilement, akoma difficilement ata na ba 2, akoma difficilement aa motu moko asuka na ba 1. Et puis 1 yango mpo esalama, esala mwa systématique, faut amelela yango babiloko makasi, bacocktail, babiloko makasi, bawhisky, etc. Parce que eloko esalaka mobali azala na autorité sur mwasi, ezalaka na côté wana, faut ozala na virilité moko boye, osatisfaka mwasi na yo na makambo etali mbetu, etc. Ozala na autorité sur ye. Obakisi su nango likolo nango mwa finance, mwa nini, esalaki ozala na mwa autorité sur ye. Mais ce que Koffi Olomide, ozala na autorité sur ye, mais soki okomi koperdre sikoyo virilité na yo, okoki kosatisfaire su mwasi te, parce que Cindy aza na jeune maman, aza na posa, baposa oyo aza nango, mpe na capacité aza nango na mbetu, Koffi aza su na capacité wana te. Koffi, drapeau ne deya mpo etelema, ewumelaka, adeya na baproblème wana. Sikoyo dans 5 ans akokoma su na baproblème wana makasi. Bomona place frustration ya Koffi ezowuta. Akoka sikoyo kogérer Cindy te. E Cindy sikoyo, ntongo akomona bayake operdre sikoyo virilité na yo nyonso, oza su na autorité sur ye te. Donc Cindy mpe akolamuka un bon matin, alobi noke: "Koffi, ngai na obeta 10 jours na Paris." O me nalanda to ekende na yo te, donc nga moko. Cindy akoma ozala na bajo na ye, bajo ne balowusaka ye na Baparis wana, bawuse na Bakinshasa wana, etc. Akopesa o mutu mpasi. E Cindy n'est pas bête. Tinde olobaka biloko na ngai eza ya Cindy, tosala akoimpose yo ke bakombo na ye ese figure na babien na yo nyonso. Donc soki okufi deya, bana no bazala na problème, mpo nyonso eza na maboko ya Cindy. Amwaki ayokela bango mawa, azoba te, aza na calcul, ayebi nyonso nde nini akosala ke ezala to okoperdre autorité na yo, Koffi Olomide. Tout ça pourquoi? Parce que ocomprenaki te que il fallait ocontinue na mwasi oyo yo na ye ba âge eza à peu près. Tout ça, erreur wana te. Faut konuna na mwasi oyo boza ba âge à peu près. Pourquoi? Parce que tant yo okomi mobange, yo moteur na yo ekufi, ya ye mpe ekufi. Mais soki moteur na ye eza nano makasi, ya yo moteur ekufi, osala ndeti ndenge nini? Okomi kaka bongo, oza sur une autorité te. Et c'est le problème que Koffi Olomide est en train de souffrir actuellement. C'est de ça que Koffi souffre. Aza na problème ya virilité na kilelo. Donc ayebi sikoyo te ndenge nini faire face na biloko wana. Et dans 5 ans, ça sera pire pour lui. Ye biloko ebomi epesi ba AVC plus tard, yango wana ekanda nyonso awati yango sikoyo likolo ya Fally. Fally n'a rien à voir. Fally osalaka carrière na ye, talent na ye ekomisi place aza na vision na ye, ememi ye place azali. C'est ça. Sikoyo oyo ya yo vision ememi yo place wana te, eza faute ya Fally te. Okokoma sikoyo na place wana ke operdre nyonso, operdre nyonso, operdre autorité na yo. Okomi sikoyo kotala kaka Cindy boye, et Cindy va te manipuler ti okufi. Koffi Olomide. Et pour vous montrer comment Koffi Olomide il est vraiment égoïste, aza mutu moko boye atalaka kaka baintérêt na ye. Akosaka biso nabimisa bato, c'est comme ça azalaka na volonté babimisa moto. Ozalaka na volonté wana, olakisa biso volonté wana kote ni ke moto aréussir. Moto abimi, abandi carrière solo na ye, okoma osilika pamba kosalela ye baémission. Mwana na fo azonga quartier, azonga quartier la te. Ndeni yo ozalaka fier ke bato babima mpona olingaki azonga su quartier la te. Oza aventurier, Koffi Olomide, tika biso, pardon. Voyez un peu. Et Cindy, tant yo okosatisfaire ye te, operdre autorité, operdre nyonso sur ye. Oza na problème ya égoïsme. Égoïsme eza nde nini? Koffi Olomide a préféré sacrifier son couple avec Alia, rester avec Cindy, parce que Cindy a le côté artistique qu'elle apporte plutôt à sa vie. Elle apporte le côté artistique. Aza musicien, la minute eloko ezogarde Koffi na succès, egarde Koffi na buzz, mpo succès azalaka nango su te, banzembo na esimbaka su te, na buzz, eza parce que aza na Cindy. So bakangi photo na Cindy, le monde va en parler. Il veut faire de Innoss'B Rebo, c'est ce que Koffi voulait faire. Yango a préféré na s'attacher na Cindy pour faire le Innoss'B Rebo en quelque sorte. Ayebi que ah, ezala couple moko boye, bamusicien en couple, tout ça là, ebanosalaki banolobela bango. C'est la seule chose qui garde Koffi en actualité. Yango wana préféré asacrifie na ye Alia, atika ne na Cindy. Mais Cindy yango sikoyo azopesa ye motu mpasi, mpo azokoka te par rapport ya magoda nde toloba yango, azokoka te. Koffi Olomide bapesa sikoyo motu mpasi, ntango bapesa ye motu mpasi, yango bomonaka akoma kokangakanga Cindy. Basalaki mwa live jour moko wana, mais à part wana alingaka Cindy abima te, akanga ata suki te, Cindy asala nini nini te, aposte bavideo na page na ye te. Cindy yango alingaka azala star, mais apostaka bavideo na page na ye te. Cindy azosala bacarrière na ye moko te, yo kangakanga ye kaka, parce que tu sais que tu as peur. Oyebi ke bamibale mosusu bakosala mieux que yo. T'as peur, c'est ça, c'est de ça que tu as peur. Faut loba na bato vérité. Koffi Olomide, t'as peur. Oyebi ke mibale mosusu bakosala mieux que yo na kilelo, mpoza su na énergie wana te. Yango koma koya kokosa biso te, eloko na ngai eza lokola ya bana 17 te, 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 te. Papa, okoka nde te. Ekomi so bilobela, ekomi so bilobela, ekomi so bilobela. Innoss'B ye wana na Rebo te, baa mwasi na mobali, mais Rebo asala carrière, nakende na bacontrat na ye, avoyageaka ye moko. Mais tika Cindy mpe asala bongo te. Ozobanga, oyebi ke na nzela nzela bato bakosala ye bamakambo oyo okoka kosala ye te. Oui, oyebi yango. Et du coup ekomaka kopesa yo stress, e stress wana nde moto eboma yo. Ngai na explique kaka vérité, nafingi na nga Koffi te na makambo nyonso nalobi. Vie liseke ezalaka nkombo na ye, eya teke ngai nafingaka ye. Boyokana bakombo nyonso alobaka te, bapesanga vie Messi, pesanga boyokani, asatanga vie liseke, kokodia nzombe wana, bakombo bapesa ye mpona koprovoquer. Mais vie liseke atanga yango te, mpo ayebi ke eza nkombo na ye ya bomwana. Bana benge liseke mpo ayeba kobeta bale, ya nkombo na ye, ayeba kobeta bale makasi ya Koffi. Oui, bon joueur, c'est ça. Yango wana vie wana, botika ye na baagitation na ye. Na mwa bato baki osalela ye barecherche, hippodrome, tout ça. Hippodrome de Vincennes na hippodrome de Longchamp eza eloko moko te. Ngalobi batindi etindi ngango hippodrome, Koffi azokosa. Totika date ekoma le 14 janvier wana, billetterie efungwama. Hippodrome ya Longchamp eza adresse mosusu. Nga deya deke batindeli ngango, nalobaki na ya motu wana atindeli ngango warrior moko, batindeli ngango lando azalaka na États-Unis bo efeke te. Oyo eza Longchamp, eza ya mosusu, eza deux. Donc botika ye aosilisa yango. Fally n'a rien à foutre na date ne yatie na Paris. Non, il a rien à foutre, c'est pas le même public. Stade de France, Fally, bomona ce qui va se passer, ça n'a rien à voir na makambo ya Koffi. Baosala makambo na bango ya loko. Koffi moto akoma koposa poste boye, 2000 likes, 1000 likes, 1700 likes après plusieurs jours. Soki na Fally, moto abetaka ba 40 000 likes, ba 80 000 likes, ba 100 000 likes, 200 000 likes. Ah, mutu bien baza rien à voir, rien à voir. Fally est en train de faire sa vraie carrière, hein? Il a fallu une vraie carrière. Ba 2000 likes oyo azwaka pendant des jours, Fally azwaka yango en quelques minutes. Les gens dorment sur la page de Fally. Donc ils n'ont pas fait la même carrière. Eloko osala vieux pasi yango wana, motu moko oyo olakisa ye nyonso alobaka non, bato nyonso ata bolobi nini, bakobetaka kaka Tchatcho, moto akokima Tchatcho aza te. Est ce que Fally sa wanga nango ke ye na Koffi, rapport na bango musical ekatana? Non, rapport musical ezala toujours. Fally va toujours puiser chez Koffi. Naloba eloko wana tout le temps. Fally va toujours puiser chez Koffi, awuta kuna. Ndenge moko Ambassi va toujours puiser chez Fally mpo awuta kuna. Ndenge moko botya bato nyonso oyo bawuta quelque part, bato nyonso bawutaka quelque part, bapuisaka toujours place bawuta. Eza tuna eloko moko soki, oh, eloko oyo betango lokola un tel, même Héritier oyoka générique moso, oh, oyo lokola générique awera. Ezalaka toujours bongo, place owuta okozwa toujours eloko moko boye quelque part. Mais lelo so toyoka rumba Fally, on sent l'identité de Fally. Toyokaka te rumba Fally abeta telelenden telelenden telelenden. So toyoka telelenden, toyebi ke eza Koffi. Mais bayele mosusu toyebi ke, ah, oyo koto oyo ekoka ndeti na Aspirine, nzembo ezokoka ndeti parce que eza awuti kuna, c'est normal. Mais le problème eza que le rapport humain na Fally ezalaka su te, parce que Koffi Olomide a un mauvais comportement. Parce que ya quartier te bakokoka koréagir te na émission ya Koffi, nayebi te mpo na nini. C'est vous qui l'a dénigré. Bio bomonaka Fally, mais c'est vous aussi qui l'a dénigré. Alakisa bino que vous avez pas réussi dans vos carrières. Ah, donc bino boyebi ka yiba bino betole, bokoka koya koloba eloko te. Baburo mpela wana nyonso na baJordan, bino nyonso wana basa motitu, bokoloba eloko te. Boyebi ke bayiba bino betole, mais bokoka te koloba eloko te. Bobeta Koffi kara, bobeta Koffi kara na nini? Bwana rien à perdre. Boya bosambasamba ye, bosala émission, bosabola-sabola ye. Bobanga ndeti nini? Asala ndeti nini? Aza eloko te, asala moto eloko te. Koffi Olomide ala ye moko alobi kaka na magie te, akosala bato komisa bato bababa. Soki bobanga nini? Bosala baémission, bolelaka na ccc, bolelaka na ccc, batie acréele bino haine moko contre Fally. Fally ye wana azosunga bato te. Koffi asunga ndeti nani? Mutu nini Koffi amema poto? Bato amema poto ya bato bana osalela epa na ye. Amema artiste moko boye poto, asala neti nini mpo asunga moto? C'est ça oyo bana na ngai balingaka Koffi azala te. Wana azobwakela Fally mwana ye musical, alingaka Koffi azala te. Langage oyo ezalaka pa bayoutubeur nyonso oyo bazala badétracteur ya Fally. Oyo Fally alingaka Koffi azala te mpo ya rene so ndeni. Non, Koffi de son vivant, Fally aleki ye. Alingi azala te ndenge nini? Nde aza wana aosala ndeti nini? Aza vivant, aomona nde Fally azobeta banzembo lokola bamede. Ye ayebi te formule nini Fally asalaka mpo banzembo wana bamede etraverse bafrontière. Ayebi yango te. Siko Fally aza na biloko wana oyo aza nango te. Siko alinga akufa mpo ani? Alingi azala suku te mpo na nini? Na problème nini? Fally aza seul musicien oyo aencourage bandeko nyonso ya quartier ya te barespectaka Koffi. Alobango bango kutu bo se rappeler ke toliaka McDonald ya liboso mpona Koffi. Émission eza te. Soki eza te mpona comportement mabe ya Koffi, kasi ti lelo Fally aza bien na Koffi. Kasi na place ya Youssou N'Dour, Koffi nde moto ngai amata na podium ya U Arena. Kasi na Stade de France, Fally akokobengisa ye. Mais Koffi aza na comportement moko, aza jaloux, aza aigri, donc Fally atia ye mosika na ye. Bato tu ya quartier na te balingaka comportement ya Koffi te. Mais tellement que Fally azosala succès, bakoma soki komona neti ke Fally aza mabe, Koffi nde moto aza bien. Et pourtant bato nyonso balingaka comportement ya Koffi te. N'est-ce pas que Koffi s'est servi de Fally pour inviter bato nyonso ya baancien Quartier Latin na anniversaire nde moko boye ezalaka ya Quartier Latin, so ya quantième année ya Quartier Latin oyo Fally bapesa ye batrophée? Fally abenga bato mosusu, babanda koboya koya, banda olinga so Koffi te, mais Fally arassembla bango. Koffi faut ayebaka biloko wana. Haine na ye nde moto eyebomisa ye. temps nayebisaka bino ke bamusicien congolais na Guinée bakomaka na bango kosala kosakosa, bakenda kointerprete banzembo ya bato. Nyoka Longo, basengi ye abeta nzembo ya papa mobimba, générique ya Kofi, pour vous montrer que Guinée équatoriale, seul artiste oyo akendaka na ki aigle na ye, akendaka bien na carrière na ye moko, ezalaka Fally. Bango nyonso wana bayembisaka bango banzembo ya bato mosusu, bango nyonso, kolongola mutu te. Donc président na banzembo na ye ya Kongo alingaka, akotia yango na playlist, akotia yango na parmi menu na yo. Faut beta yango mpe kaka mpo apesi yo mbongo. Mais Fally sikoyo, ntango abetaki na Guinée, ayaki kobeta banzembo na ye ba un coup, bato atya micro, bato baoyemba. Différence eza wana ke ya motu azosala succès, aya na bachanson oyo etraversaka bafrontière, ayebi nde bakomisaka nzembo tube, na mutu oyo aya na batube te, aza artiste ya moke, mais aza quand même na mwa nkombo na ye, aza na gagné mwa reconnaissance na ye, ntina niveau ke bayeba ye na Guinée équatoriale, pas président e babengisi ye sikoyo ayemba banzembo ya mboka na bino. Nayebi te so bato bakocomprendre différence eza wana. Il y aura encore des choses à dire. Ça, c'est juste une émission, on a dit des choses, mais on dira encore d'autres trucs. Makambo tolobi, ce qu'on a manqué de dire aujourd'hui, toloba yango prochainement, toloba yango prochainement. Eh, continuez d'être branché à la chaîne Congo Kiss Beyond TV. C'était tout pour moi, ton youtubeur préféré. Portez-vous bien, abonnez-vous massivement, likez, laissez un commentaire pertinent en ensemble. Je suis là pour vous servir, pour faire du bon boulot. Paix sur vous.